Bote na biso bandeko, eza ngawa bino Germain Mulunda na fani na London Bridge. Na kamba makana église JKM ekambami na Pasteur Joël, eza na Elephant Castle. Bon, nga naza na aka frère pamba, naza na nga évangéliste te, diacre te, mpaka te, to nani te, ancien te, naza na nga frère kaka. Yango nalingi to partager moi parole pour nazwaka message pas nzambe. Ça fait 3 ans passé alobaka nanga na nzela perroquet Germain oyebi ke bilaka na yesu no solo bese kokisam perroquet ngozongi Germain oyebi ke bilaka na yesu no solo bese kokisam nazonga likambo nyonso oyo quand même azwa partie ya message oyo ayoka ngo nazoloba pona part nanga oyo pa lingi koyoka ayoki oyo lingi koyoka nete ayi Jésus aki ko violer batute alobaki na kimia nyonso atiki pe mokili na kimia nyonso akei na ye abetaka bato fimbu te alobaka na aviolaka bato te ke boyoka kaka boye alobaka na bopete nyonso oyo nyonso akoyoka ayoka oyo alingi mpe koyoka te abude na ye nzambe na ye ye moko akojuge ye onga nalobika part na ngai mpo nayokaka na nga message nazotosa na nga kaka ke ainsi dit l'Éternel pour alobelaka mutu tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Ngana yoka message na nzela perroquet yango no sala par na ngai na sala makasi na loba mutu nyonso yoka po nazuma grâce ke na loba quand même na YouTube mutu nyonso zo yoka ngo message na koloba YouTube ko ezana international po to comme na tango moke muta lobo na yoka kite azate YouTube is international na ba chambre ozana internet na yo na ndaku partout nous ça otala YouTube yango nzamba apesa nga message presque mutu mokilomba na bandu bakoyoka message wazana motema ya kufungwama ayamba message atsana motema ne ebota mbuma opa ko bude ko ignore na ye nzambe na ye ye moko ye ngana osala kaka par na ngai na yebi mokili eza nango mokili ya makambo bilobalo bakobude ko ignore ko finga oyo sunani ko ina awuti wapi na yebi mingi bakoloba mais ngana sa par na ngai na loba na kaka oyo azana mato ya koyoka ayoki oyo pa lingi kotsana ko tsango na misala abanga nzambe atosa abangi oyo pe ya monika ye nani awuti wapi abimeli wapi ye moko yo na nzambe na yango na obanda to banda mingi na kutanga makomi na biso na Jérémie 1:5 ezoloba na biso nini Jérémie 1:5 ezoloba ke avant que je t'ai formé dans le ventre de ta mère je te connaissais avant que je fusse sorti de son sein je t'avais consacré je t'avais établi prophète des nations. On est comme na Jérémie 1:5. Nzamba zolobani abiban avant oyana na okota kutu na libuma mama na yebaki na ngayo. Bande ko nzamba ayebiso toute une éternité. Nzamba ayebi biso. Po tozo comprendre ce tozali banana mokilo. Nzamba ayebiso. Na création na lera bando sala mokili. Asalaka mokili asali nyonso esprit na bando ko muveli kola mai. To bien obe na okata kata mpo to na tamingi te. Esprit ne bando ko muveli kola mai. Esprit na ye wana tomona ke sika akene ko zongo atina na nzete te. Esprit na ye wana tomona ke sika akene ko zongo atango na nyama te. Azwa ke esprit na ye nzambe asali mabele lokola ndenge ba jardinier basala bilanga asali mabele ko forme na ye forme na ye ndenge azali ali azui esprit na ye wana bano ko mouveli kola mai asouffla ngo na mabele na nine ke wana de sala ki lokola ekeko as forme na ye azui bonzambe na ye nyoso matambo likola mai wana azui anga asouffle na yo moto yo muto komi un être vivant yo muto komi un être vivant to tambo na makasi na biso te yende muto aza télécommande na biso ye muto azo guider biso ye muto asala nyonso tozala eza muto mokili te
eza muta mokili te ta bolinga muta ndenge wana hein asali biloko nyonso asali biloko nyonso abi maintenant faisons l'homme à notre image alobi maintenant faisons l'homme à notre image hein ah nzamba munene bongo hein to futo imiyeba toza ba nzambe toza na pouvoir nyonso nzamba pesa biso toza na pouvoir nyonso nzamba pesa biso hein futo miyeba so toza ba nani toza ba nzambe hein soki tozo bunda na makambo eboye eza mokano nzambe te nzamba salaki biso tozala bote Satan nde muta devia biso na jardin de wana kaka na jalousie wana nzambe azwaki ki continuer sa pesa biso na ba jalousie wana abi yo pe bana no lelo bako mona makambo na bango na nation ezolo ba pe bien nzambe azolela kuna na isa ya azolo ba pela ma wana mokili Satan akiti kuna na kanda nyoso abebisa bana nanga nzambe azolo bango nese komami na Isaya abima wana mokili Satan akiti kuna avec colère abebisa bango o nyonso tozomona eza mpo na biso te hein eza eta nzambe asalaki tozala nango te hein mokili eza na ténèbre toza na kati ya ténèbre toza na kati ya ténèbre nde tozalia abisiko baoyo yeba baza ba lumière baoyo yeba baza ba lumière biso toza ba lumière tozo vivre esiko na kati ya ténèbre totala image neka nde totalaka image na butu nde tozalaka otali kolere mapata ba étoile epesi pesi wana ndenge biso mpe tobrilaka ndenge nzambe amonaka biso toza ndenge wana toza ba lumière yango nzambe amonaki nini amonaki akotika bana na ye basouffrir ndenge wana te amonaki akotika bana na ye basouffrir ndenge wana te abi na kotika bana na ngandi babungisi bango nzela kuna te na kotika bango na il faut ya akita aya kobikisa aya ko traiter biso alongola biso na prison Satan kangi biso Satan kanga biso na prison o tozo mona eza biso te Satan kanga biso na prison hein molimo na ye ayelaki nzoto pena te nzoto oyo kotika na mabele po azwaka nde molimo ni balotambuka mai asuflaka ayelaki pesi Jésus akitaki pena mpona nzoto te ayaki mpona esprit na ye wana alona mpa na biso na mabele oyo biso toza mabele alonaka esprit na ye pakati na biso yango Jésus ayelaki mpona nzoto te nzoto oyo ekozonga na mabele ayelaki nde atraite abongisa biso alongola biso na prison oyo Satan akangi biso so toke na marke 11 ezoloba na biso nini tokenda na marke 11 toyoka esika Jésus ava kota Jérusalem toyoka na maseso oyo nini lecture oyo toyoka ngo bien esika tozali biso bato esika tokangamaki na miniololo toyoka na lecture oyo Jésus ava kota na Jérusalem eza na marke 11:1 ezoloba nini lorsqu'il approcha de Jérusalem et qu'il fira près de Bethphage et de Béthanie, vers la montagne des Oliviers. Jésus envoya 2 de ses disciples en leur disant, allez aux villes qui est devant vous. Dès que vous y serez entrés, vous trouverez un anneau attaché sur lequel aucun homme ne s'est encore assis. Détachez-les et amenez-les. Si quelqu'un vous dit, pourquoi faites-vous cela? Répondez, le Seigneur en a besoin. Et à l'instant, il le laissera venir ici. Voyez qui lecture? Jésus avant kota na Jérusalem ezalaki bon atindi des disciples na ye ayibokende na mboka wana mboka ngo Bethphage na Béthanie bokuta agneau moko bakangi ye na singa
bokende ko so bokuta no bakangi na singa bofungola ye soki batuni bino bozofungola mpa na atindi bino poloba mokonzi aza na ye besoin mokonzi yango nani Yesu Kristo ani wana azalaki na position ani wana azalaki mokangi makanga kaka boye ifalaki balobi kuta nyongo azalaki batikala kofanda na ye batikala kofandela ye ata mutu moko te mpona koyebisa no banani makomi ya nzambe eza lokola histoire annonce te ani wana batikala kofandela ye ata na mutu moko te azalaki kuwa toloba kaka vierge kwa baserviteur na Jésus bakendaki mpe bamoni mpe likambo ndenge ya mokonzi na bango atindaki bango bamoni mpe anyongo ye wana bayi bafungoli batuni bozofungole mpona nini oyo mokonzi aza na ye besoin ti bazwi baye na ye baye ne pas Jésus azwi ya matine likolo akikota na Jérusalem batandele biso batandelaki maputa kutu Jésus atikala konyata yango te ani wana nde abonga na gloire ye nde mutu anyataka nini bamaputa nyonso badana mandala ye mutu anyataka yango ani wana na nzela ya molimo mosantu oyo azosunga biso ani wana eza yo okangama na minyololo ya satana Jésus ayaki kobimisa yo ifali osalela ye oservir ye okumisa osala misala na ye na ndenge elongo bani me bakanga yo na nini Satan kanga yo ani wana eza lindi l'histoire annonce te eza nde yo bakanga yo na minyolo ya Satan oyo Jésus ayaki kolongola yo yango nazoyebisa no oyo Jésus ayaki kolongola yo ayelaki nde milimo na biso ayelaki nde nini besprit na ye akona kati na biso image ya nyongo nde yango wana besprit na ye nde ayaki kolongola biso minyololo ya Satana po Satan kanga biso pena na minyololo besprit na ye ayaki kodelivre biso ayaki kolongola biso na prison ya Satan ani wana eza nde yo balongolo Jésus asalongolaki yo Jésus asalongolaki yo asalongaki ye na ngoma Golgotha alikuti Jésus ezalaki a tout est accompli Satan babandi na kolonga ye na après 40 jours na ye ya jeûne Satan babandi kolonga ye kuna Golgotha ezalaki nanga tout est accompli Satan babandi kolonga ye na après 40 jours na ya jeûne esika babandi kobotola Satan fungola yango wana esika ya komeka nzambe na biso yo soki ozali mwana na nzambe bongola libanga oyo lipa Jésus alobi na ye moto akofifaka na lipa te ake lisusu na ngomba amatie likolo omoni mokili oyo soki ogumbameli ngai nyonso okopesamela yo Jésus alobi okogumbela kaka mokonzi na yo nzambe amemi lisusu na nini na temple likolo ya temple omi bwaka na se nzambe akotinda baangelo bayamba abi okoki komeka nzambe na yo te okoki komeka nzambe na yo ata moke te mwana esika Jésus azwaki kaka na maloba biso mpe tofanda na liloba yango nazoloba biso nazozongisa bino kaka mingi na maliloba tofanda na liloba nde eza base Jésus alongaki Satan na maloba wana na kuluza yango tout est accompli Jésus alongaki Satan a partir ya wana abotolaki bafungola na biso bafungola botoli nini po mutu aperdaki connaissance ne aperdaka nyonso kaka likolo ya liloba yango Jésus ayaki kobotola yango na nini après 40 jours na ye ya jeûne abotoli nini pouvoir ezalaki kaka na liloba ezalaki na makofi te abotoli kaka pouvoir abi il est écrit azongisi kaka il est écrit il est écrit azongisi kaka na liloba yango totambola kobanga nzambe toyeba nzambe eloko nini Jésus ayaki mpenza ayelaki nde milimo nzoto oyo te tozokende nzoto oyo tozokoadore nango na biloko ya mokili nzoto oyo te nzoto te Jésus ayelaki nde nini na yo molimo na yo yango atikaki lola na yaki molimo no mpo ke efa na éternité na biso